Gloire à Jésus. Tozui jeunesse. Mokanda la jeunesse, Mokanda liboso. Tozui la jeunesse 1, 27. Genèse 1, 27. L'Ancien Testament, première book. Livre à liboso, Genèse 1, 27. Bible Bible. Dieu créa l'homme à son image. Il le créa à l'image de Dieu. Il créa l'homme et la femme. Nalingala. Nzambe asali moto. Asali mobali. Asali mwasi pe mobali. Na lolenge na ye Nzambe. Genèse 1, 27. Amen. Bible obi Nzambe asali mwana mobali. The Bible says that God created that man. Asali na lolenge na ye Nzambe. Created him in his own image. A créé pe donc a créé alors et l'obi souhaite asali mwasi na mobali na lolenge na ye Nzambe. It also says that he created women and man in his image. Donc la première na Genèse 1 27 tu wana. Na The point A tozabonga lobiete asali mobali. first point says that he created man. Na benanga lobi asali mwasi pe mobali. And the second point is that he created Na man lolenge na ye. in his own image. Ndenge moto azali ndenge Nzambe azali. The way a person is the way God is. Ndenge Nzambe azali The way God is ndenge pe moto azali. the way we are as well. Na pokwa lelo In this afternoon, Saint-Esprit asali biso ngolu. the Holy Spirit has given us grace Ya koyekola makomi na Nzambe. to learn the Word of God. Temi na biso pokwa lelo Our theme for this afternoon eza bongo no face. is Our face. our face. Alléluia. Bilongi na biso. Our faces. Tope elongi na yo. Or your face. Tope elongi na nga. Or my face. Alléluia. Par définition, From definition, définition va péciete elongi eza partie avant ya tête ya mutu. the definition of face is the part over your head. In front of your head. Donc partie ya liboso The front face of your head. ya mutu na yo. Of your head. Alléluia. Partie ya liboso ya mutu ya mutu. The first view of someone's head. Yangwana eza bongo elongi na biso. That is your face. Tant tomo à la face. When we look at face, Tokoki ko eza na ba mo ebele o ekangama na yango o topeko golobela. there's a lot of words that we can associate. Tant baloba na face ya mutu. When we talk about the face of a Ba ko person, golobela pe we visage. could also say the Ba ko golobela pe figure. or the figure. Figure ya mutu. The figure of a person. Tope visage. Or the view. Mais d'une façon littéraire, But in a literal way, bazolobela kaming face. they mostly Donc, say face. Moyen o eza direct. The direct Eza way bongo to say face. is face. Na moyen bon tandenga bon Nzambe. In holiness, Balobela kaming face. we say face. Po toza na figure, toza na visage. And the view. Eza eloko moko. It's one thing. Mais d'une façon straight, tope But direct, a direct way of saying littéralement, balobela kabongo eza is face. face. Alléluia. Face na moto. The face of a person. Elongi ya mutu The face of a eza person bien placé na avant. is placed in front. Ce n'est pas pour rien Nzambe atie elongi ya mutu na liboso. It's not for no reason that God has put the face in front. Na elongi ya mutu On the face of a person, eza esika expression ezalaka. it's where the expressions are. Soki oza na mawa, If you're sad, normalement mawa efandaka na motema. normally the sadness sits in your Mais heart. sikoyo mpo mawa emona na mokili, But for the sadness to be shown, esengeli esafishe na elongi na yo. it needs to be shown on your face. Soki oza na expression ya joie, If you're
happy, il y a esengo if you're happy, eza na kati ya motema it's in your heart. siko nzambe ndenge asala yango But the way God has made moye it, moto akota na motema no amona esengo eza nango eza te there's no way that someone can go inside of your heart and see the faso ezali happiness. mpo moto amona esengo eza na yango For someone to see the happiness you to mpe have, mokili amona esengo eza na yango or for the world to see the bato happiness bato that you totour na have, yo bamona esengo people eza na yango around you to see the happiness that esengo you esaka have, ekosafishe ekolakisama it will na be elongi na shown yo on your face. alleluya amen moto aza na pasi Someone who is eyelakisama kaka na hurt, elongi it will be shown in their face. expression ekoya na elongi The expression Soki will be oza na shown in their sentiment, face. émotion If you have emotion, moto aza choqué likambo moko makasi ye na vi na ye he is shocked. aza très choqué That is very shocked. emonana kaka na elongi It will be shown in their face. moto akosala makasi na kati ya motema na ye Someone who could be strong in their heart aloba ete to say nakolakisa pasi na yo nango te that I will not show my minyoko pain, nazopase the pain that I'm going mokili through, ekoyeba yango te the world will not know. me okokamwa But you will be elongi na surprised. yo Your face ebimisi oyo eza na kati ya motema na yo shows what's in your heart. nzambe asala elongi na yo God has made your face. ayebi pourkui asala yango He knows why. alleluya ayebi pourkui He knows why. soki moto moko asalaki mabe If someone has done something wrong alobi wi nasali mabe and says, yes, I've done nasali wrong, crime I've done a crime, nabomi I've nayibaki I've stolen, ok ça va that's good. nakobombaka na motema na nga I will keep it in my eza heart. secret It's a secret. moto te ayeba No one needs to know. mais soki bakangi ye But if they arrest him bakende pa juge and go to the judge, eloko abombaki na motema the thing that they killed in elongi his nde heart, kokodesevoir ye their face could deceive him. awa sikoyo tokomi na monde na siècle toza nango We're in the world where technologie eza développé the technology is developed. soki osalaki likambo If you've done something, bakomi kotia bapareil they could put cameras eride bamisisano ndenge makili ezotambola na elongi na yo to read your blood. bakomprendre They will know baréponse ozopesa the responses that you're ete eza getting, lokuta that it's a lie, a partir ya elongi na yo just from your face. elongi eza na message oyo epesaka epa bato Your face has a message that gives to other people. elongi kaka Your face only ekodétruire vie ya motu can destroy the life of a person. alleluya elongi ekodétruire vie ya motu Your face can destroy a life. nyonso okoki kosala Anything that you ekozala do, afishe na elongi na it yo will be shown in your face. elongi nde ekomonisa intention oza nango mpona futur It could show your intentions for your future. makambo oyo ekoya lobi The things that will come tomorrow. makambo oyo okokokisa The things that you will accomplish. ekokomona mpe na elongi na yo It can be shown in your face. alleluya nzambe akrea biso God created us. ndenge totali ete The way we look, akrea biso na ndenge na ye azali ndenge mpe biso tozali He created us in His way. nalobaka ntango nyonso ete I always say, nzambe ntango bande kosala motu when God was creating je ne someone, sais pas soki atiaki miroir I don't know if He put a mirror, azokomitala He looked at azotia Himself, badetail and puts His na elongi ya himself motu the way. me nayebi ete aza nzambe But I know that He's aza na God. kapasité ya nyonso tu He has the capability afin kakokisa eloko oyo aza nango posa to accomplish what He wants to accomplish. soki asalaki yo na image na ye If He na does, ngai if He made you in His image, ce n'est pas pour rien it's not for it. No. en effet biso nyonso With us, asala biso na image na ye He has made us in sikoyo His eloko image. nini badetail ya mikie The small details, badetail ya mikie nde esika différence ezalaka the small details are where the difference is. lokola aza nzambe As He's God, ayebi ete asali mwasi na mobali He knows that He made man and woman. ayebi ete atie bolingo na kati ya mokili He knows that He put love in the world. voilà sikoyo That's why now asala badetail ya mikie différent He's made small mais details. en fait toza na image na ye But we're in His image. mosusu acréé So, atie masala miso ebele someone has created Him and He mosusu has atie masala help miso eyebrows, mingi te or not a lot, mosusu atie ezolo mokie or small nose, mosusu atie ezolo and molai another person long nose. mosusu acréé mwasi If you create Mosusu a acréé woman mobile. or a man, mosusu acréé monene mosusu mokie you create a big mosusu person or molai small, mosusu mokuse or tall or short. pourquoi asala badiférence ya mikie wana Why has He done these small badete ya differences? mikie These small differences. ayebi ete He knows ntango bato bakobotama na mokili that when people will Ntango come bakokoma to the world, ebele. when they will come a lot, bakozala na bashwa na bango they will have their choices. mosusu akolinga posa ngai alingaka mwasi na ngai azala solo mokie They will have their choices and say, oh, I like Aku my wife tunapenda has mwasi small azolo nose, mkie. and then they can meet with someone. ngai alingaka mwasi na ngai azala pembe I like my akutana mpe na wife. mwasi ya pembe ngai alingaka bwanwa I'm maybe black, akutana mpe na black but then they meet with nalingaka black oyo person. azalaka matoi
matoi mwa mulai I like people with long ears. akutana na ye And so that they yambe can bamuki yambe bamunene nyonso to asala yango all of these things afin que moto azala bien so that the person can be okutana good. oyo olingi. So you can meet with what you want. Alléluia. Voilà pourquoi tu as des détails mikie. That's why we have these things. Mais biso nyonso But all of us, tosalama na elongi ya Nzambe. we have been made Lolenge ye azali, the way he is, lolenge mpe biso tozali. is the way we are also. Alléluia. Toza créé na image na ye. We are created in his image. Amen. Mais ce que elongi na biso But now our faces elakisaka titi na motema na biso. shows the attitude of our heart. Nzambe ayebisi Kayen God said Cain na Genèse 4:7. in Genesis 4. Abi na Kayen boye. He said to Cain, Abi Kayen, he said, soki osali malamu, if you do well, soki osali makambo ya bien, if you do something good, soki otamboyi na justice, if you walk with justice, elongi ne kosala elongi ekotombama. your face will be lifted. Okotala likolo. You will look up. Alléluia. Soki osali makambo ya bien, If you do something good, okotelemisa elongi na yo. you will lift up your head. Elingi koloba d'une façon ou d'autre. It means in one way or another Ete elongi na yo that your face eza capable de kolakisa ete oza na esengo. is capable to show that you are Elongi happy. na yo Your face eza capable de kolakisa ete osali makambo ya bien is capable to show that you do something good na kati ya mokili, na kati ya bato. in the world and in people. Omoni so moto ana chaîne. If someone is shamed, Eza na elongi moko esafishaka likolo ya elongi na ye. there's an expression that is Attitude. shown on their face, their Expression. attitude. Moto aza na chaîne. Na ete chaîne na koloba oni na yinga. Someone who is Bosoni. shamed. Alléluia. So moto asali bosoni. If someone has done something Aza na shameful, expression moko yaka na motu na ye. they have an expression Omona that's boso shown on otala their bato face. boye te. They won't look people in the eye. Amen. Même chéri na yo. Even your Mwana na yo so darling, asali your mabe moko eza child, chaîne. if they do something bad that is Tango zo shameful, kofesi ye. when you face Ali them, otala boye na miso they te. won't look at you. Omona okitsa mutu. They will put their head Yango down. ndenge Nzambe azoloba epa Kaye. That's what God was saying. Pourquoi to Nzambe aloba epa Cain. Kaye boye? Why was he saying Po Kaye azalaki na that? makambo mabe na motema na ye. Because Cain had bad things in his Siko heart. abanda kokomplote na kati. He was contemplating Po in his aboma heart ndeko na so ye. he could kill his brother. Siko Nzambe ya likolo amoni motema Kaye. Now God from above he saw Abi Cain na up soki osali malamu kotelemisa mutu. and said, if you do something Moto good, you will nyonso lift up your head. Azali Everybody makambo mabe na kati ya motema na ye. has something good in their heart. Ameditaka te kasala moninga mabe. They don't earn to do something wrong. Asalaka moninga makambo mabe te. They don't do wrong to Ntango nyonso another motema person. elongi ezalaka likolo. Every time you hand this thing Ezalaki up, elongi ya esengo. it's a happy face. Amen, amen, amen. Alléluia. Yango Nzambe azoloba na Kaye. That's why God is saying to Cain, Soki osali malamu. if you do something good, Ntango nyonso mpe biso. even us, Ntango tosala makambo malamu. every time we do something Mito na good, biso ezala kotelema. our heads will be lifted. Ezodépendre te na bacirconstance eleka pembe na biso. It doesn't depend on the circumstances Mais we are in, attitude elongi na yo but the attitude of our ekodépendre faith, na oyo eza na motema na it yo. will depend on what's on your heart. Ntango ozosala malamu When you're doing something elongi na good, kotelema. your head will Okozala be na lifted. shemi te na elongi na You yo. will not be ashamed, Po ete na kati na yo makambo abi ezali. because in you there are good things. Expression wana ezouta na libanda te. The expressions that don't Mais come from zote na outside, kati ya but motema come na from yo. inside of your Po heart. ete oza mutu malamu. Because you're a good Osalaka makambo ya bien. person. You do good things. Même si bete makambo ezokende tout autour de toi. Even if things aren't going Mais well, lokola na motema na makambo abi ezali. even the, but in Elongi your ezalaka heart, toujours na esengo. your face will always be. Amen, amen, amen. Toza créé na image ya Nzambe. We are created in God's image. Toza créé ndenge Nzambe azali ndenge mpe biso tozali. We are created the way God is. Nzambe créé biso. God created Na us elongi na biso. without faith. Eza une autre bénédiction oyo mokili eyebaka te. It's a blessing that the Elongi no God eza bénédiction. Your face is a Parmi blessing. bénédiction ebele Nzambe apesa yo. From a lot of blessings Elongi no that eza God gives you, bénédiction. your face is Elongi no blessed. eza unique. Your face is Eza unique. ya yo moko. It's yours. Eza na makambo Nzambe atia likolo na yango. There are things that God has put in it, on it. Elongi na yo. Your face Ekofungola ba porte ebele. can open a lot of Na doors kati ya for vie. you in life. Elongi na yo. Your face Ekomema musika. can bring you far. Ekoti ba frontière muso ko kokota te. It can bring you into Mais elongi no ekoti places, si ba frontière wana. but your face has gone into place. Elongi na yo. Your face, Soki eza malamu. if it's good, Soki eza kotelema. if it's Ndenge all Nzambe up, alobi pa Kayen. the way God said to Cain, Okokota ba porte ebele. you will go through a lot Oyo of doors okota te. that you won't be, that you Mais wouldn't okoti likolo elongi no eza kotelema. but you go through and your head is Elongo ya up. esengo. The face of another Alléluia. person. Nzambe créé biso elongi ya bien. God created us with good faces. Ntango
Tant que nous sommes dans le miroir, Every time you look in the mirror, mon gloire en Zambé. look, see the glory of God. Tant que nous sommes dans Every time you look at yourself, mon gloire en Zambé. see the glory of Bon God. Zambé a créé yo. Because God has created Atié ma you kambe bene. Bénédiction bene le colère longueur dans mon akara. and has put a lot of blessings. Mais si quoi problème est à un moko. But the problem is sometimes Dans le moko na ba film so problème est ça. when there are problems, Tant que nous sommes dans le miroir, when we look in the mirror, otali longina yo moko. you look at your face Au moins c'est pays na yango te. and then you're not happy. Nzamba yebi pourquoi pesa longi o eza yo. God knows why God Mais has given you your parfois, face. But Dans le sometimes, tali miroir, when I look at the mirror, et longina ma I belle. say, oh my God, I'm so ugly. Alléluia. Yo moko. You yourself. Au lieu mon gloire en Zambé le longina yo. Instead of seeing the glory of God, Paul upon lui a your créé face, une image na ye. because He said He has created us Mais in tant His que vous image. mitala, But when you look at au lieu yourself, que mon gloire en Zambé. instead of seeing the glory of Au mon God, akembo en Zambé le colère longina yo. the glory of God on your face, Tant que mitala wa bi, when you look and you say, oh, il longina ma belle. I'm so ugly. Ndenge zo mona. The way you're seen, Oboko sepela na yango. you're not happy. Ndenge zo mona. The way you're seen, O se critiquer yo moko. you O se criticize yourself. négliger yo moko. You neglect yourself. Tant que tali longina yo. When you look at your face. Pourquoi pose ye bate? Why? Because you don't know Ni les a derrière. what is Tope behind ni les a likolo longina yo. or over your face. Alléluia. Mbale bele to sepela bilongina biso te. A lot of the time, people are not Ndenge happy with tozomona our na. faces. The way we're being seen, To sepelaka na yango te. we are not happy with it. Alors que moto tako kolinga koleka yo moko. If someone can love you more Yo than you moko love esengeli yourself, obilinga. you need to love Tango yourself. mitalo lobi ete nzambe aza monene. Every time you look at yourself and you say God is great, Nazomona ye na miroir. I see Nazo God in the reflete mirror. gloire I nzambe na reflect fille the na glory of malelo God in na my ngai. life. Tozosepela te parfois. We're not happy with ourselves sometimes. Tali bo You look and say, oh, nga pena miso mafondo. my eyes are very Otali pena bo You look, yango mbunzu na ngai likambo nini boye. why is my forehead so big? Otali pena bo wa komi komi critiquer. And you criticize. Alors que nzambe ayebi. But God knows Pourquoi apesa yo? why He is Elongi giving oyo you oza na yango. the face that you have. Soki otali na mokili, If you look in the world, okomprendre ete you will understand that makambo eza ya bien, the good things ezokoma ya mabe. are becoming bad. Nzambe asali mutu God has created the person na image na ye. in His image. Moto tanga mitali, When the person looks, I need to go to surgery. I need to go to the surgery. Tango mitali boy. When you look at yourself, I mean non, il faut là que le pas docteur tel. I need to go to this doctor. OK kuna basu ba birin, You oui know, birin. take injection. Birin ba pasula rango mi. The long metal. Na marteau. And Ba tie birin boy na mi, they bazo put it beta and marteau. they Afin que mi repanza to ba la brique. so that they can take away Ba the bongi sa mi. mirror so that they can fix the window. Siko mutu tanga mitali ba bitelo na When the ngeza mabe. person looks and Nzamba sala nga bien te. God hasn't created Abi you fona well, kende ba sala they need opération. to go and put an Ba konso operation. birin. So they will take it. Soko tende ba sala opération ka somo. If you see the way they do the operation, Ko you'll feel mikuwa bad. ezaka makasi. Because the bones are Il faut hard. beta ngo ba birin. They need to hit it. Bafi si oya courant wane. They take them scissors that cut wires. Bakata mutu banikuwa. So they cut the bones. Bakati moto ba poso nzoto ba changer mutu They forme. cut the skins and they Pourquoi make pour they change accepter it les because longues they're not naïvetés? happy with their face. Oh nzamba pesa ye. The ones that God has given to them. Amen. Mon super on 2 heures du temps Some people will take 2 hours à changer elonginaye. to change their face. Maquillage Makeup, et belé heavy one. a lot. Pour amona nini na changer ndenge nazomona. Just to change the way they're being seen. Mais nzambe But God ayebi pourquoi ça la yo bongo. knows why He's created you like that. Maquillage za mabete. Makeup is not Même bad. maquillage ko koma pe mabe. The makeup could also be Bien le Seigneur. beloved in the Lord. Bato belé. A lot of people, Barate ba masque à vieillesse. they wear masks, Tant que ça dans famille. but it's not family of the family. Et ça peut pas ta quartier te. It cannot be of the neighborhood, Et ça maquillage. but it's makeup. Bilo kwazo pakola. The things that they're putting on their face. Pourquoi pas olingete? Why? Because you want Nabi malokola mutu to tel. come out looking like someone. Otali photo nabi malokola ye. You see a photo. Na and you wanna sepele look longi like na her. ngate. I'm not happy with Et longi na my ngoma face. be. Man, I'm so ugly. Na changer mon maquillage 2 heures du temps. Change it 2 hours, Ozo bongiso bonga bien bien. and you're fixing yourself, Mbala moko zo boya. but you're neglecting Gloire à nzambe ozo ko the glory s'afficher of longi na God ye. that is being shown in your face. Maquillage za bien te. Cup isn't good, Mais source but the ya ba source produit cosmétique wana. of the Et koko za la products, mabe. it can be bad. Alléluia. Nana ngate mutakele aéroport voyager boye.
The person who's gone to the Peut-être airport, parce que oh ezayote. and they say this isn't you. Alléluia. Baba ezayote. They say it's not you. Nano yokate. How you not seen Moi a si tope mobali. husband or wife. Azolinga alinga tel mutu. They like a person. Alinga na kwa normal azokoka te. They like him so much. Ake panganga. And they go to Bapesi the poudre. and they give powder. Bapesi parfum. They give perfume. Abamine poudre na pakola. They say, "Oh, put it on." Tanga pakoli poudre ake pa moi topo mbala dolinga. When they put it on, and they go to the person that they like. Mbala moko makambo esimbi. Everything is well. Mais mutu alinga kete bandakala. But the person they like them a long time ago. Alléluia. Nazo kota kama mukie kaka. I'm going just a little Pona bit loba ete source. to say that the source Ya biloko to pakulaka. of the things that we put on, Toyeba te. we don't know Euti wapi. where it comes from. Amen. Bilongi na biso Our face ezo refléter gloire nzambe. reflects the glory of Mais God. salaka ete But sometimes tozozanga confidence. we lose confidence. Mwa musu ezobima yango wana. The words come out of our mouth. Confidence. Your confidence. Tango tele elongi na yo. When you look at your face, Ozangi confidence. you lose Et confidence. confidence wana And that confidence, ekoutela motema na yo. E moto azangi confidence. and someone who doesn't have confidence, Aza moto azangi ndambo akokufa. is someone who's Osoki practically ozangi dying. confidence. Because if you lose Babingo confidence, muso okota yango te. some other offices you will not Soki go ozangi to. confidence. If you do not have Meme confidence, pa mobali na yo. even with your husband, Ozana problème. you will have problems. Confidence emo wana elongi na yo. Confidence needs to be shown. Confidence oyo komo wana elongi na yo. The confidence that needs to be shown, Ekouta na si round te. it will not come from Bato ba around you. pembeni pembeni People te. who are around you. Confidence eko s'afficher na elongi na The yo. confidence will be shown in Ekouta your na face. ina It na will come kati na from yo. inside of you. Confidence oyo efa na motema na yo. The confidence will sit in your C'est heart. ainsi que eko s'afficher na elongi na It yo. will be shown in your face. Et partout yo kokeni. And everywhere you go, Mutu ne kozala likolo. your face will be Tala above. mutu ake interview. If someone goes to the interview Mosala. the interview of Soki work, oza confident te. if you're not Ozala confident, ndenge nini? what will you be like? Yo moko teli kala miwa bo elongi na mabe. If you look in the mirror Siko and say, yo "My moko face is soko se ugly," condamner. if you stop yourself, Siko bato doing that, bakotala yo. people who see Et siko you, kokende ozala ndenge ni. where you will go, how will Soki you ose be like? condamner, If you say that condamnation yourself, ekolanda yo. it will follow you. Ekotondisama na bato bamona yo. It will fill it up with Bakomona people mbala who moko see ete you, no mutu opena. and they will say, Po yo moko so confessaki yango. because you've already said it. Banda kobomba monoko na yo. Sometimes Banda kotala yo kokomi lobela yo moko. look at the things you can say to Po ete yourself. soki ose traiter ndenge wana. Because if you treat yourself Bato like that, bakotraiter yo mpe bongo. people will treat you like that. Alléluia. Confidence. Confidence. Moto amitali na miroir. Someone who looks Ntango in the lobi mirror ke elongi nanga eza boye. and says, "My face Mbala is moko like confidence this," ekimi na your kati na yo. confidence runs away from you. Na mosala oza na problème. And in your work, you have Bato problems. okende oza na problème. Everywhere you go, you will have Babiro problems. mosu okota te. Some offices you will not Misala go mosu through. moyo okende eza te. Some work you will not go Omitali ka through. bobi nga nakoki te siko eza yanga te. You look at yourself and you say, Osongi. "This is not mine." And you Mais go. ntango otali elongi na yo, When you look at your face, esengeli oza na confidence. Oza na confidence na kati na yo. you have to have Ete confidence naza inside bien. you that I look nice. Alléluia. Naza bien. That I look nice. Nzambe aza malamu. God is good Ntango asali biso, when He made us. atie image na ye likola image na biso. He put His Na mutu na image biso. on our faces. Après aleki, Then He went ake kofala na kati ya motema na biso. and sat inside of our hearts. Après que lokola afala na kati na biso. So that as He's inside of us, Tozala capable ya kobongisa na kati na biso. we need to be capable Soki of being tobongisi na inside. kati na biso, If you fix inside of eko us, reflete likola elongi na it biso. will reflect across our face. Amen. Alléluia. Monde nzambe akreaki. The world that God has made, Eza esika moko malamu. it's a good place. Bible mete nzambe ntango akreaki. The Bible said when God Amoni created makambo it, nyonso eza bien. He saw that everything was Mais good. sikoyo tozovivre. But now as we live, Ntango mpe eza pasi makasi. at times where it's very Bato balingi hard, makambo oyo eza ya bien balingi yango lisusu te. people that like the things that were good, they don't like it anymore. Tozokende mingi na bafaux secte. We go to Oh, false things fake. now, the fake things. Everything become fake. Everything is Fake. Alléluia. Makambo ebele na vie ekomi fake. A lot of things in life has become fake, Et bato mi baosepela na fake. and people are happy with the fake things. Makambo oyo nzambe asala originel. Bato People balingi yango that sute. God has made originally, they don't Mais like biso, it. merci For pour us, nzambe ayebi biso. oh, thank you, because God loves us. Alléluia. Nzambe ayebi biso. God loves Mpe us. azotambola na God knows biso. us, and He's walking Afin with que us, toke na ba fake te. so that we can't go into fake things. Amen.
Musa sepele longi ya muninga. Some people are happy with another person. Oh nzamba pesi ya lingite. The one that God has given to them. Longi ya muninga zo sepele ngo. And with the friends face. Mais bien sûr technologie est comme après 20 ans. I don't know when it will come to 20 Par contre years. longi ya muninga va tracer ba longo longi ya muninga va bambi pa mutu mususu. They will take the face of a person and Neke put film it on total another ya face. in a movie that Parce que longi ya muninga va bambi pa mutu they mususu. take one person's face and put Na it ba on 30 ans another. peut-être 50 ans peut-être ikoka na mboko. 30 years or 50 years. Amen amen amen. Po ba tebele ba milingi te. Because people, a lot of people don't. Bali komona gloire te o ezali kolelongi na bango. They don't like seeing the glory of God that is on their face. Makambo tuna ba kiraki ezali bien. Everything that God created. Mais baby, toke na 1 Pierre 3. 1 Peter 1 Pierre 3, 3, 4. Tout à l'heure, 4. 1 Pierre 3, 3, 4. Ayez non cette parure extérieure qui consiste dans les cheveux tressés, les ornements d'or ou les habits qu'on rêvait. Mais la parure intérieure est cachée dans le cœur. La pureté incorruptible d'un esprit doux et paisible qui est d'un grand prix devant Dieu. Nasukina 4. Alléluia. Ah, la Bible dit Here the Bible says, tous la kakate. we can't only just be Hein? Paris extérieur. N'est tout quoi paraître libanda. the way we are portraying Tout ourselves, plus précisément la face na biso, l'homme na biso. mostly our face. Que otia la mutuno suke bele. To put on your hair, Otia ba maquillage, otia ba or, otia ba chaînette, otia ba bloque bele bele wana. Ba bilamba, ne ça. Clothes, all of these things Libanda na yo. Alléluia. on your Mais outside. tout la paix motema na biso. But let's also look at our heart. Puisqu'en réalité, Because in reality, pour moto ça la bien. for someone to be good, Esengeli makambo bien uta na kata motema na good ye. things need to come from their heart. Makambo wana ezala affiché na longi na It ye. needs to be shown in their Attitude face. na longi na ye. The attitude of Et quand their tu bloques face à mokilité. won't come from the Attitude things na of the longi na world. yo. The Et things, the quand tu attitude ba of your ok. face will not Na come from maquillage the world. te belé belé mais eko uta na kata motema na But it will yo. come from your Nde heart. Bible zo ba na biso. That's what the Bible says to us. Le temps tozo soit temps. When we're taking the time, Ozui temps na yo ebelé. you take your time a lot Ya komi bongsa libanda. to fix your outside. Yeba pe ko bongsa na kati. Know how to fix your inside. Amen. Ba chose wana nyonso. All those things O tozo ko latsa biso libanda. that has been worn on our Ezo outside. sepelisa biso na libanda. It's making us happy Nyonso te za na outside. ba source moko ya bien. But those things that don't have good sources. Même sous les autres na source ya mabe. Some of them come from Zala God. confident. Be confident Ete naza bien. that I am good. Zala confident. Be confident Confidence esunga yo. that you, because your Ozo confidence will musala help bien. you to get in that good Confidence work. esunga yo. Your confidence will O help apparaître you bien pas na bato. to be shown O se well, condamner yo mon côté. to not condemn yourself. Amen. Condemn. Donc dans le bien de tout le monde là ba boy ba on voyage. We've seen a lot of people Ba tel who ba are bit o eza face na yo te. on traveling because Ba te bele ba lata ba masque de vieillesse. they wear masks. Eza on peut musu ba parenté. They could not be their Tam parents. suka biloko to pakulaka. Or maybe the things that To lo bien te batu mingi you said that a lot of bazwa people, basi na ba poudre. they have Bazwa pe mibali na ba poudre. powder, Ndanga lobi ne pakulaka poudre oyo. vice versa. Au moment où So asali pe salami donc ils ont prouvé été it proves babiloko to tie gros ala pe mabe. that the things that we put on could be Ya bad. mwana That's why tango somba produit cosmétique when linga obonde la pona yango. pray for your makeup Ava o tia yango before putting it on. bonde la pona yango. Pray for your makeup. Koza la pressé à kotia te. Don't be Puisque fast en to put réalité on. to yebite. In reality, we Ce don't que la know. dama témoignage ni If you o follow comprendre testimonies, you et te dire understand nazo that travailler the devil na ba works niveau nyonso tu. in every single way possible. Na ba département nyonso tu. In every department. Biloko mususu utaka tout toi et pas na ye moko. Na se na mai na monde na ebimi na mokili. Under the water. Bateki pe basali yango. It's sold. Siko tango bazosalela yango. And when they use Eza it, po bamfute bango. it's for them to Tango bazosalela yango. when they use it, Eza po te mutabala te azwa masque de vieillesse. or for someone to not Tango get married. tozosalela yango. When they Eza ete bango ba utiliser elongino na monde it's mosusu. so that their faces Solution in the ezali. world is a sin. Oza na Jésus qui na vie na yo. Jesus in your life. Ndio oza na capacité ya ko break. Then you have the capacity to break Ba curse wana nyonso all tu. those curses, Maloba nyonso tu batiaka likola biloko wana. all the words that they Clé put bango ezali ozala na Jésus. Afin que obebisa misala bango nyonso tu. destroy all their works. Clé eza Jésus. The key is Jesus. Mais clé eza kobanga te. But the key is not to be Clé scared. eza The Jésus. key is Tango oza Jesus. na Jésus, If you're with obuki Jesus, nyonso, then you break obeti everything prière, and you
pray, opebisi and milimo you nyonso destroy towana every bad nde spirit, soki eloko wana ekomi bien mpo na tiare na then yo everything will become makila good yesu for you. esokoli yango And the blood of Jesus has washed it. ekomi sikoyo mpo na yo bien. And it's good for you now. Alléluia. Amen, amen, amen. Confidence Confidence. ekoede mutu moko It can help a person afin que file ekende liboso. so that their life can go well. Confidence Confidence. ekoede mutu moko It can help a person afin que asalela nzambe bien. so that they can serve Confidence God. Confidence. ekokende mosika It can go far e with you. confidence wana And that confidence, ezouta it can na come kati ya motema na from yo inside your heart, esafishe na elongi na yo and it's in e your partout heart. ozokende And everywhere you ntango go, ozokota na biro when you go into ntango your baotelo office, baloba to mpe aza and you feel, oh, confident this person is very namoni mosala confident. ya kosala yango I bien know the work that ntango they're oke going to do, interview do well, and oza when you go to confident the interview, you're positif confident, you're positive. e positif wana And that d'abord positivity, esili first of all, esafishe na elongi na yo needs to be shown in your nalobi ete face. elongi na yo I'm saying that your ekoti face babiwa bien will go through Bokozwa maybe musala go bien to elongi good na yo. offices and you Soki make oza good work. confident. If you're confident, attitude oyo eza na kati ya motema na yo attitude that is in soki your heart, ozokosafishe na elongi na yo if it's shown in your face, makambo ebele kosalama na kati ya vi then na a yo lot of good things will happen in bato your ebele life. barekilaka A lot of people will go na backwards situation with bato ebele situations. barekilaka A lot of people go bato backwards mosusu na fete aokende fete in the party. When the people Mais are tel in que the l'on party, est, they look their face arekile and they go back. confidence eza te The confidence isn't there. alleluya bato ebele bazanga me bafiance A lot of people bazanga go mabala mpo confidence na ye moko eza back te because their confidence is aza there. confident te na elongi na ye They're not confident with. alors que elongi eza une bénédiction And as your face, elongi no ezolakisa gloire ya nzambe your face shows the glory. mais of ntango God. yo moko na kati ya mibomi But if you kill yourself, yeba ete know that ekomona mpe likolo elongi na it will yo be shown in your moto face. akomona ete moto aza The confidence person will see na that kopesa you're mosala not oyo confident, pwani and why would I give them aza this incapable ya confidence? kosala mosala They're oyo not capable of akomona doing it. oka na elongi na yo They will see in your face. alleluya korekile te devant baproblème Don't go back. devant babiro In front of korekile te don't go backwards. tia elongi likolo Put your head up affronter vie and take forth. alleluya affronter vie okokozala na jésus na kati ya vie na yo You can have Jesus in your life. jésus ye moko pauti na biso ozala confident Jesus also telling us to be confident. jésus eza na kati na yo Jesus is in you. soki aza na kati na yo malamu If he's in you and you're good, akopesa yo confidence then he will give you confidence. confidence wana That confidence, forme nango mosusu eza la foi another form of it Ozon is faith. ndima. You Ete je suis bien. believe that I'm good. ozondima You believe ta otala elongi noko ondimi te nga mpe naza bien and you look at yourself and you say, naosala makambo ya bien I will do good things. alleluya ntango ekoki The time is up. elongi na biso Our faces ereflete gloire ya nzambe to reflect the glory Tango of God. ekoki. The time is up. elongi na biso Our faces ezala confident to be même na confident, kosalela nzambe even to work for God. bible ezoparle biso The Bible talks to us elobi na 1 Pierre to se confie te and says in 1 Peter na that makambo oyo ya we libanda put our na faith parence oyo ya libanda outside in our appearance of the bien aimé toza na histoire Esther We have the story of Esther. bible elobi ete The Bible says Esther Esther azalaki mwana oyo was a child Mardoché abokolaki who Mardochée Esther 5:1 grew up. Mardoché abokolaki Esther Mardochée raised Esther. sikoyo Now, makambo esalamaki what happened? po to break down tokatala mokuse To break it down, Esther akomi reine Esther became a queen. kaka akomi reine She became a queen, bible elobi ete the Bible says makambo mabe ezalaki contre bajife baboma bajife nyonso bad things came above mpo nazokata yango yo the baotanga na ndako You can read it at home. sikoyo problème ezalaki nini But what was the problem? bible elobi The ete Bible says Mardoché oyo abokolaki enoko na ye his ayebisi uncle problème epai ya Esther told problems to Esther. Esther alobi na Mardoché atikima aloba pa Mardoché alobi ete And Esther said to her uncle ngambo enamona roi eza te that there's no way I can see the moto king. nyonso tu Everyone oyo eza mokolo netamona roi who is there time to see the king. moto nyonso tu oyo roi abengi te Who the king hasn't soki seen. ake na cour du roi If they go to the bakoboma court, ye. they will kill her. loi ezalaki wana That was the law. moto akokokende tamona roi So no one can go mais to problème the king. ezalaki But the problem mpo na was ntina bapeuple na jife bango baboma bango for the Jews. Esther alobi boye Esther said, alobi na moto atina bokende koloba I Mardoché said, go to bogene pendant 3 jours and fast for 3
days. Bon liate. Don't eat Bon contre la prière. and pray. Nga pe na ko gêner. I will fast as Bato na nga well. nyonso baza tout autour na nga. All my people, Bango pe ba ko gêner. they will fast Alors too. après 3 jours, And after 3 na ko se days, présenter par ya roi. I will present myself to the king. Alléluia. Esther, Esther, Bible lobi ete. the Bible says, Azalaki confidente te. she wasn't confident Tant ba yebi sango oyo. when they told him. Apesaki ka oyo koleka muto abuka mbeko roi. She gave the rules that C'est donc someone muto abuka mbeko roi. someone who broke Et the c'est law, pas bon maï, pas comment la roi. they need to Sans que roi abenga ye. without the king. Esther before. azalaki na confiance te liboso. Esther didn't have confidence. Mais Esther tant ba bondeli. But when they prayed Basali chaîne na prière. and they done their fasting, C'est après que After that, Esther a commis confident. Esther became confident. Bible lobi ete. The Bible says, Avant que n'est pas roi. before going to the king, Atie babilamba royal. he put royal Atie ba clothing make-up. and makeup Atie biloko matoi. and put in Alati bien. and she wore A se well préparer bien. and she prepared Ake herself pas roi. and she went Mais to the avant king. lata bilamba. But before wearing Apparence her clothes, libanda. the outside Avant tia clothes, maquillage. before putting Avant tia biloko makeup, matoi. before putting Atia it suki in, na bongisa suki bien. to fix her D'abord hair, asali chaîne na prière. she fasted. Confidence Esther. The confidence Et of utaki na Esther bilamba te. didn't come from her Oyo clothes alataki. that she Et wore. utaki na poudre It te. didn't come from Mais her confidence clothes, Esther. but the Et utaki na confidence chaîne Esther pe came prière. from the fasting Ne and pesa prayer. qui confidence. That's what gave her the Akele ko confidence face to roi. go and face Akele the ko king. mona roi To face go to and see face. the king face to Nangalo ba face. ete. I'm saying Na kati ya vie ya that in moto your life, moko. in the person, Kote la bilamba te. Kote la whether libanda your te. clothes or your outside. Alléluia. Bilamba ko pese somité et sengote ne longi. Clothes will not give you happiness. Bilamba ko pese som et sengote na elongi. Clothes will not give you happiness. Yango no moni. That's why you see Muta ko sala poudre pendant 3 heures du temps. someone could put makeup on for Muta 3 ko meta hours. or. They can wear gold. Mais na kati ya motema na But ye. in their heart, Soki kimi eza te. if there's not Eza peace, zéro. it's zero. Akene nulle part. They will go nowhere. Muta ko na mbongo ebele. Someone who may have a lot Mais of soki eza money, na kimia te. but if they don't have peace, Problème eza na kati ya vie na ye. there's a problem. Esengo. The happiness Oyo esafishaka na elongi. that comes out Eutaka na motema na moto. comes from the heart. Eutaka libanda te. It doesn't come from Soki eutaka outside. libanda. If it came from Esther alingaka outside, senga 3 jours te ya prière na jeûne. Esther couldn't have asked for 3 days. Alléluia. Esther Esther abukaki loi ya roi. broke the law of the king. Loi ya roi ezalaki wana. Loi ya mboka ezalaki wana. The law of the country was Mais Esther there. abukaki yango. But Esther broke Pour la it jeûne na prière. for fasting and Bien aimé prayer. Seigneur. Beloved in the Soki ozala Lord, pose esengo. if you want happiness Esafishe na elongi na to yo. come into your life, Eza likambo ya jeûne na prière. it's things of fasting Eza and utala kati ya prayer. motema. It comes from the heart. Ekouta libanda te. It will not come from Esenga outside. moto euta na poudre The te. happiness of a Mais na person kati ya comes from motema. powder, but in E the na heart, motema wana. and in your Moto heart, azotia esengo wana. someone who Eza nde nzambe. is Koyeba nzambe. to know God. Ekoafishe sol esengo. It will show Likolo elongi ya moto moko. on your face. Alléluia. David. David, Roi David. the King David, Bible elobi ete. the Bible says, Ntango Samuel akei. when Samuel went Afin kakende kowenda. to Mwana moko akoma. Mutu ake akoma roi. crown Papa a na David. child, the Abimisi son ba of ya David. David, and went Bible elobi azalaki bingambe. and they were very strong. Soki otali balobi. If you look Oh, at penga aza roi. that person Ndenge was king, azomonana. the way that Aza he mutu ya is king, makasi. there was Akodelivre they Israël. will deliver Israel. Mais Samuel ye moko. But Samuel Alors il himself, certainement prophète, said, prophète de prophet, Dieu. the prophet Alors of God. il y a bien. he said, Ye penani mutabongi. he is the Mais one. akamwe. For he Nzamba lobi replied, yete God kotala said, yete. no. Alléluia. Nzamba lobi yete. God said not him. Babimisi bana nyonso. They Babimisi out bana. all of the child. All of the Nzamba lobi na Samuel aza awa te. Samuel is not here. Samuel atuni papa na bango. Samuel Est-ce que ba lulu su bango? Is the Alobi older teza na child. moko a jeune. He said no, there's a Alana young kata zamba. child. He's in the jungle. Na banyama. Amen, amen, amen. Animals. Bible lobi ni. The Bible says. Bible lobi te Samuel akei. The Bible says Samuel went Ba wendre David. and they crowned David. Bible lobi ni. So tell Bible lobi. The Bible says Azalaki na figure moko ya kitoko. he had a nice figure. Alléluia. David David, azalaki na figure ya bien ya kitoko. he had a nice figure. Bozier, miso na kitoko. His eyes were nice. Sikoyo biloko wana nyonso All those things ezouta na libanda te. doesn't come Me from bandouta na kati outside. ya motema na. It was coming from the inside. Yango namoni Nzambe That's why you see God atiki Saul na kiti ya bokonzi. left someone Alobi at na the front kwaki Saul. and said that I've friend Esi na Saul poni. and I've already Oyo nga na chosen poni. what I've Bible chosen. le Seigneur. The, Nzambe God, ayaki the pa Lord, David. God went to David. Motema David. The heart of Ezalaki bien David préparé. was prepared. Ezalaki malamu. It was good. Yango na ereflectaki.
That's what reflected Likole longi na ye. over his face. Bible le longa kitoko, visage moka bien. The Bible Face. said he has a nice Elonga face. kitoko. His face was Miso nice. kitoko. Good eyes. Nyonso wana. All of Euti those na kata things motema. came from his Esika heart. makambo bien ezali. Where good things were Eko reflecte makambo bien. will be reflected. Motema ne soki eza bien. Because if your heart is Soki good, eza na Nzambe. if it's with Eko God, reflecte. it will reflect Joie wana likolo mutu na yo. that Likolo longi na joy yo. over your face. Bato bakotele longi na yo. People will see your Bazomona face bolamu. and they see good Likolo longi things na yo. over your Bato face. bakotele longi na yo. They will see your Balobete mama face wo penda za kopambola. and they will say that Kaka this likolo person longi is na yo. blessed over your David face. amataki na bokonzi. God went to heaven. Pona motema. David Oh, David, amataki na bokonzi. he went He to became a the king. king Alléluia. Po motema ne ezalaki bien. because his heart was good. Tant motema eza bien, When his heart is elongi yo good, mpe kozala bien. your face will Elongi also yo be mpe good. kozala na esengo. Your face will also be happy. Amen, amen, amen. Bible elobi ete The Bible says Moïse Moses alobi Nzambe, said, God, obengi nga, you called me, otindi nga, you sent me me, mokolo oyo nabisange elongi na yo. but you don't show me your face. Alléluia. Nakomona elongi na mokolo nini? But when will I see your face? Monisanga elongi na yo mbunzi na mbunzi. Let me see your face Namona yo Nzambe. so I can see you, God. Namona elongi na yo. So I can see your Nzambe face. atala alobi na God Moïse. said to Abi Moses, bozo komona nga te. you can't see me. Alléluia. Soki omoni ngo kokufa. If you saw me, you will die. Pourquoi? Why? Gloire à Nzambe. Because the glory of God Eza makasi. is very Po strong moto asupporter for yango. someone to support. Na esprit na ye Elohim. In the spirit, Moïse akokaki te kosupporter présence ya Nzambe. Moses could never Akokaki support. kosupporter te elongi na He Nzambe could à not vivre. support the face of Nzambe God. okomona ngai te. God said, you could never see Amen, me. amen, amen, amen. Alobi okomona ngai te ovivre. You could never see me and live. Elongi ya Nzambe The face of ezo God refléter gloire. reflects glory. Elongi ya Nzambe The face of eza God pasi po moto asupporter gloire wana. is painful for someone to reflect. Voilà that. pourquoi alobi na Moïse okomona ngai That's te. why he said to Moses, you Que will never vive. see so you can live. Et Nzambe wana And that God, oyo alobi na Moïse okomona ngai te. he said to Moses, you will not live. Okomona elongi na ngai te. You will not see my face Ovivre. to Soki live. omoni okokufa. If you see me, you will die. Nzambe wana That God, na Genèse plan totangaki. in Genesis where we Alobi read, he ete said, na créé yo. I've created you. Na créé yo. I created Na you image na ngai. in my image. Est-ce que tu comprends? Do we understand? Nzambe alobi na Moïse God said to Moses, okomona ngai te ovivre. you can't see me and Gloire na ngai eleki live. makasi. My glory Mais is Nzambe too much. wana But that Genèse God, 1:27 and alobi ete 27, the akreye yo said, na nga he created me in na you image na ye. with in his Ndenge yo image. ozali ndenge mpe The naza. way you is, the way Naloba na you yo are ete is. lokola Nzambe aza puissant. As God is powerful, Moto aza incapable ya kotala ye. someone who is incapable Ndenge moko mpe yo of oza seeing puissant. is the same elongi as nde you. eza na gloire ya Nzambe. May your face be the Bon, on glory a of créé God l'image de because Dieu. you are created in the Lokola image Nzambe of aza God. puissant. The way God is Yo mpe oza powerful, puissant. you are also Tala ndoki powerful. moko taka osimba vi na yo. No demon can touch your life. Alléluia. Ndoki akoki kofesa vi na akofesa elongi na yo te. No demon can face your Na elongi face. na yo eza na gloire ya Nzambe likolo na In yango. your face there is a glory of God. elongi above ezo you. reflete grandeur ya Nzambe. Your face reflects the Ndoki glory of eza na God. puissance eta kotala yo. No demon has Ndoki the soki power to atali yo look sele at you. akimisa misu na ye. If they look at you, they Akima have to mosika run na away, yo. to go far Po oza away. na gloire na elongi na So yo. you can have a glory Tala in your life. konexation elongi na yo te banda lelo. Don't neglect your face Soki anymore. omitai na miroir. If you look in the Koloba teke mirror, naza mabe. don't say that I'm Soki bad. omitai na miroir. If you look Koloba in the teke mirror, tonga makambo na nango mikolo. Don't say that I Soki omitai na obey. miroir. If you look in Nazo the conseiller mirror, yo. I'm Omona gloire ya advising Nzambe. you to see the Lolenge glory of Moïse God. akokaki te. The way that Moses Komona Nzambe. couldn't to see Lolenge God. mpe yo. Same as Bandoki. you, Baza na capacité ya komona elongi na yo. demons don't have Elongi nazo the reflete gloire ya power. Nzambe. Your face elongi is eza na moto mpo na bango. your face elongi is na yo power. ezosala batrouble na mboka na bango. It shows a lot Kaka of elongi na yo ya trouble, pamba. just your face. Soki opusani boye bazala babani mbanga. If you Kaka move forward elongi and na face yo. to you, just Oza na because of gloire your ya face, they Nzambe. will run away. oza na gloire ya Nzambe. You have the glory Gloire ya of Nzambe God. eza likolo na The yo. glory of God Na is elongi na yo above gloire ya Nzambe your eza. face, the glory of God is Attitude ya there. motema na yo The attitude of ezo your heart reflete na elongi na yo. reflects upon your face. Ndoki akosaka na vi na yo te. A demon cannot play with your life. Non. Yeah. Esengela pakata mbango. They need to run. Kaka Moïse wana. Just that same Moses. Bible elobi ete The Bible says ntango azopriye when he was praying, soki abimi libanda if he went outside, elongi na ye his face ezobimisa moto gloire. shows power and fire. Soki azobondela If he's praying, ntango akonaye kobima when he was coming out, bana Israele the children of Moïse, Israel, elongi he na said, Moses, tokoka tokomona elongi na yo te. we can't see your face. Bible elobi
The Bible says Moïse Moses azozelamba azotia elongi took clothes and put on his ebomba face gloire wana to cover the glory. ta oza puissance You're powerful. elongi no eza puissance Your face is powerful. elongi no eza na gloire Your face has ntango glory. nyonso topriaka Every time you pray, ntango nyonso ojenaka every time you oza fast, na se makolo ya nzambe you're under the order of God. bakokosiporte yo te They will not support you. mais soki okwei na masumu But if you fall in eza sin, lokola moïse you'll be like ntango Joseph. atie foulard When they put nde soki clothes on israel their amoni face, ye that's when Israel will soki see it. okiti If you go down, fi de priere ekiti your prayer life goes down. soki okiti If you go fi ya down, masumu ekangi yo and the sin, Is the that what life of God sin, said? it's like you put something Lelo across your ginayo. face. sikoyo gloire wana ebombami Now that glory is being C'est ainsi hidden, que- that's when bakokoma siko kodomine sur yo they will dominate over you. barele na bango butu The Bah, pieces comment of qu'on the réussit? night, they will know that they mpo won. baréussir For them to bakosala win, tu yo kwela na masumu they will do everything to mpo make sure that you baréussir fall in sin. bakosala tu yo prie For te them to win, they will Yango make sure that, nomoni. that you soko don't liko pray. prie That's why when you Omona want to bolemo pray, eye. you will see that. But Eza the ba plan na fact bango. is their plan. ezalaka pour rien te It's not for no Kokanza reason. te eza pour Don't rien. think it's just for Kaka no ntango ya reason. prière, Every time when it ba comes to problème prayer, ebandi problems kaka come. ntango ya prière Time of nzoto prayer, elobi te olembi Your eza body pour rien says you're te tired. eza baplan na bango It's their soki plan. okoti na prière If you go to gloire prayer, ekotelema na elongi na yo the glory will be shown bakoka in soki their life. kosimba yo te And they will not be bakoka able soki to kosimba touch vi you. na They yo won't te touch your life. bakoka soki kosimba famille na yo They te will not touch your family. yango basalaka bongo That's what they do. balongo na vie ya prière To bring you away from the balongo life na of contrôle prayer. na maboko ya nzambe They will bring you the control away Hallelujah. from God. ozo reflete gloire Your control, Elongi your na yo. reflecting glory. moko ta kosakana na yo No one will play with you na butu mpe na moi in the day and night. zala confident na elongi na yo Be confident with your na kati faith. ya motema na yo In your heart, nzambe azala God to be there. position ya bien The position ndenge of the totali position. exemple ya Esther As we've seen the example A of Genève Esther, prié. he prayed azwi confidence and she took the ake confidence abuki mibeko and broke the ya law mboka oyo etelemaki of the yo country. mpe soki You, okoti jeune ya prière if you fast as ozala well, kapasité ya kobuka you have the Libeko moko capability etelemaki na to break famille. the law that is in your ozala family. kapasité ya kobuka You have the balie moko capability etelemaki na famille to break our prière na barriers. jeune The fasting and ekopesa prayer attitude ya malamu na motema na yo will give good attitude in your heart ekozala afishe na elongi na yo and will be shown on your kowumela face se na nzambe to stay kowumela na with pembe God, na nzambe to stay forever Kowumela ndako with na God, Nzambe. to stay in Na the presence house ya of Dieu. God, in the presence ekozala of ete God. gloire It will make that est the affiché glory will be na shown elongi na yo in your face. yango komona okoti na bis That's why you see when you bato go mosusu to bamokima bus, pembeni na yo people will run away from okoti you. na tre boye You motu go moko on akimi bus and they run bamosusu away. baza na bango wana Some people Mais are moi, still le mouvement there, akimi. but some persons bana run kotala away. bi Look and oyo say, fo ezazomona gloire they see the oyo eza glory afishe na elongi na nga that is shown. bamosusu bazokima pour rien Some people will run away from you. yeba ete ngo naza na gloire Know that oyo there is ezotambola na glory ngai that is walking bamosusu with you. basipotaka elongi na yo te Some people don't kokanza support teke eza the mpo life. bayi na yo Don't think mais it's the eza good kaka that mpona they're going to gloire do, but it's oyo just eza koafishe na elongi na yo the glory moi that be shown on basipotere their eza te face. alleluya togarde baface na biso Let us keep our faces totambola na vérité to walk with the truth ndenge nzambe alobaki na kaye that God is said to tele miso claim. elongi no likolo Put your head up. sini ya balongi The sign of sini victory. ya bato mitema eza bien A sign of people who oyo are so bazosala well. malamu People who are doing nzambe well. apambola biso May God bless us.